Voilà, mbote, bonjour, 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 bonjour. Na ba fidèle abonné ya Rose Bombo officiel. Naza na esengo makasi ya kozala, voilà, ya kozala liboso na bino à travers vidéo oyo. Voilà, ndenge tokomi kosala mikolo mo ba vidéo mpona ba fidèle abonné, mpona ba bandeko, bandeko nyonso balingaka koyoka réflexion mpe analyse ya noko Kofax. Voilà, en tout cas napesi bino bambote na bino ebele ebele esika bozali. Alors lelo awa sadi likambo na oloba awa ezopesa ngai na mposa ya koseka, ezopesa ngai na mposa ya koseka. Mais en tout cas, ça dit, il faut naloba yango avant de commencer. Jour J-5, jour J-5, warrior nyonso ayebi, warrior nyonso ayebi likambo oyo il faut asala jour J-5. En tout cas, warrior nyonso oyo nana asombi billet na ye te ayebi ke il faut asomba billet, parce que ba warrior basoutenaka Fally Ipupa na ndenge ya solo. Voilà, bonne chance grand frère, bonne chance na yo, le meilleur artiste congolais de tous les temps. Voilà, osangisi na ba, c'est-à-dire na bana mai ya génération na ye na ba vieux. En tout cas, makambo Fally asali na musique, c'est-à-dire makambo Fally asali na temps moke oyo eleki ya ba vieux ebele ebele. Alors tozela te Nzambe aza molimo na ye po tondima. Alors ngai na mindemeli na ngai yo déjà bien avant. En tout cas, Fally Ipupa, tu es le meilleur artiste congolais de tous les temps et bonne chance mpona U Arena. Voilà, napesi mbote epai ya mama Yeti Warrior akolanda ngai, Junior moko na Maître Toro, mbote na yo mpe ya ebele ebele ndenge ezalaka. Fie na ngai batiki JP na Lyon, napesi yo mpe mbote na yo ebele. Prince Tukuzu, mbote na yo. Alors bandeko, c'est-à-dire naye kolobela mwa bavérité moko ezoleka na musique ya mboka na biso, c'est-à-dire bavérité mais oyo bato mosusu bakokoka koloba te. Aujourd'hui eza na baartiste oyo bazosouffrir na musique, eza na baartiste oyo, c'est-à-dire, bazosouffrir na musique, mais malheureusement, tellement que eza na presse moko, c'est-à-dire presse, c'est-à-dire presse corrompu bazali, c'est-à-dire une partie ya presse oyo, c'est-à-dire baza corrompu, baza incapable ya koloba bavérité ndenge ezali. Serge Mabiala abalukeli Hervé. Serge Mabiala akomi koattaquer Hervé. Déjà, mpona bato bayebi te, Hervé na Seleo basololaka susu te, bablokana. Hervé abloka Seleo, Seleo babloka ye. Alors Serge Mabiala abalukeli Hervé. Bomoni lisanga, soki sadi, soki obengi bato bosangana mpona, c'est-à-dire donc soki obengi bato, soki osangisi bato mpona koluka kozindisa mutu moko, donc obengi bato baya, c'est-à-dire boya tosangana mpo toluka tobundisa mutu moko, c'est-à-dire mpo mutu wana aza tellement makasi mingi, boya tosangana toluka tobundisa ye. Bandeko na ngai, mutu wana koluka kobundisa, soki aza mwana Nzambe, bofinir kaka pa kopanza na bino na bino. Bakomanga ata na Bible ete bakoya nzela moko me bakozonga nzela sambo. Lelo oyo Serge Mabiala na Hervé, courant ezoleka te, échec ya album Dynastie, parce qu'il faut koloba vérité ndenge ezali. Bino bapresse en ligne, bato mosusu lokola bajazz to et consort, voilà makambo oyo bino faut bovandela, boluka bosauve carrière ya Hervé, c'est-à-dire boluka nde bosauve carrière na ye, parce que carrière na ye ezokende mabe. Aza artiste ya mboka na biso, tozomona makambo, c'est-à-dire tozomona carrière na ye ezokende mabe makasi mingi. Mais vous, vous êtes là ya koluka koinventaka masolo ya lokuta, koluka, c'est-à-dire kodiminuer moto azosala fierté ya mboka na biso na baanalyse na bino lokuta. Carrière oyo faut bosauve ezali carrière ya Hervé. Après sortie album Dynastie, échec total. En tout cas, sincèrement, eza échec mpona kozala mpena, c'est-à-dire mpona kozala mpena clair, échec total, échec total. Album wana esimbi te. Yango wana bomoni ye na baninga na ye, ntango baconstater ke non, c'est-à-dire album esimbi te, ale bakomi koswana-swana, kopanzana panzana, kofingana fingana fingana. Yango wana nalobaka, eza na baartiste oyo na mboka oyo, c'est baartiste na il faut vraiment kosunga bango. Mais malheureusement, na place bosunga baartiste oyo bazoluka mpena, c'est-à-dire basungama vraiment, boaider bango mpena, c'est-à-dire bacarrière na bango mpe ese relancer, mais bino boza wana, c'est-à-dire bacommunicateur ya Hervé, boza wana distraction totale. Allez, koya kodiembela makambo nyonso Fally asalaka, mais bozobosana bapriorité na bino oyo ya bino, bozobosana yango. Vous avez un artiste qui est en voie de disparition en termes musical, bien sûr. Donc vous avez un artiste oyo, c'est-à-dire carrière na ye ezokende mabe. Carrière ne etambola mabe. Mais na place boluka bosaleli makambo na ndenge ya bien, bino boza wana baanalyse moko ya lokuta koluka sadi nayebi te, bolukaka boyinisa Fally mpa ya bato. Sadi baanalyse moko ya lokuta ya kosalela moto aosala makambo ne na ndenge ya normal, ezomonana boye, eza visible boye, ezomonana ke sadi moto oyo mpenza aza koévolue très bien na mosala na ye. Bacommunicateur ya Hervé, bozwa mayele, bozwa mayele. Bino au moins donc boza na chance que non, une petite partie ya bato na communauté oyo bazwaka, c'est-à-dire bakomisa Hervé concurrent ya Fally. Boza quand même na chance wana, mais quand même bozwa yango. C'est vrai que c'est-à-dire toyebi ke bodiembela, bodiembelaka Fally, mais boluka bodiembelaka ata na ndenge moko ya bien. Botala nanu carrière ya motu na bino. Abimisa album esala succès na mboka oyo kala ke non, c'est-à-dire abimisi mpena album esali succès na mboka oyo kala. Asala yango, akoma nde kaka korater na korater, akoma kaka korater baalbum na korater baalbum. Oyo mpe bimi oyo soki Dynastie oyo erater na yango, parce que c'est la vérité, erater album, erater banzembo, ezobeta te. Yango wana aleki na bacollègue ne, baSerge Mabiala, banani tout, bokomi na ezali, bakomi na bango koswana-swana, kofingana-fingana, koswana-swana, swana swana. Album erater, esimbi te. Bose concentrer, boluka bosauve carrière ya motu na bino. Bajazz, c'est-à-dire bose concentrer, boluka bosauve carrière ya motu. Petit nanga Gouve le Gaulois, boza wana mpona sadi, boza wana bozoya kodiembela Rumba Forever. Oh, sadi ayembi koleka Fally, ayembi koleka Fally. Mais Fally aza na concert na U Arena samedi, bino bobeta wapi? Na barestaurant États-Unis. Affiche ya pamba ya Accor Arena awa, boyela bato ya lokuta bana, bosupprime yango ti lelo. Oyo ekozonga soki le 14, le 14 eleka, ezonga te. Donc boza na badifficulté moko na musique, mais boza kaka wana, c'est-à-dire koluka kodiembela Fally na makambo boya mike mike. Fally aobeta U Arena après le 8 décembre, semaine wana ake OVO Arena Wembley. Le 16 décembre aza na ING Arena na Belgique. Bino sikoyo sort na bino eza nini? Bercy ya pamba bokoka kobeta te. Eza mawa, voilà, eza mawa mingi. Donc bosauve carrière ya artiste na bino, parce que carrière na ye ezokende mabe makasi. Asala album, c'est-à-dire asala album oyo esimba kala. Donc c'est-à-dire ewumeli mpenza ke baalbum na ye esimbaka nango su te. Donc baalbum ne esimbaka su te, baalbum na ye esimbaka na yango lisusu te. Mais boza na bozoya kodiembela Rumba Forever. Pour votre information, Rumba Forever, Fally azwa deux cachets, deux cachets. Cachet nanu, c'est-à-dire premièrement cachet nanu ya koyemba ndenge bango to bayembaki wana. C'est vrai, azwaki mpe kaka cachet, c'est-à-dire donc ebele par rapport ya musicien na bino. Et deuxièmement, azwaki susu cachet, c'est-à-dire mpo azwa nzembo wana, aposte yango na baplateforme na ye, parce que na bamusicien nyonso bayembaki wana, ye moto aza na lumière makasi actuellement. Mpo na information na bino nyonso wana, boyebi yango te. Bosauve artiste na bino, carrière eke na kobeba. Abimisi soki soki deux volume awa inaperçu na babara Kinshasa, ebetaka te, eloko te, ezosali. Donc ezoleka nango kaka boye inaperçu. Na place boluka bosauve carrière na ye, boza wana koya kodiembela Fally. Fally, Fally asali boye. Fally azobeta OVO Arena, OVO Arena Wembley le 8 décembre, samedi oyo, samedi ka oyo alobi lobi oyo, akobeta U Arena Paris La Défense avec plus de 40 000 personnes. Alors bosauve, bosauve, bosauve carrière ya motu na bino. Carrière ne eyeke mabe, aokende, c'est-à-dire aokende na kotiola, parce que banzembo eyesimba te, eloko te. Basangani, basali, basangani, bakomi ebele, mais zéro, esimbi te. Waya bokolekisa ta nyonso yo aluka kotelemela makambo ya Fally Ipupa. Po ezalaki message mpo na bino. Rendez-vous le 25 novembre, Paris La Défense Arena avec Fally Ipupa. Tokozala wana mpona koyoka la bonne musique. Toya, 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 biso nyonso toya, tokutana wana le 25 novembre, Paris La Défense Arena. On est ensemble.